Très chers internautes, bonjour. Bino bozomona awa, toza en pleine ambiance. Bozomona toza na kati ya répétition ya Ibrator contre maître. Bino mo boyebi, je ne sais pas soki contre maître, soki contre qui, toyebi te. Mais bato ndambo tozo interviewer bango, tokuti bango bazobongisa bainstrumental. Bino mo bozomona baza tellement ebele. Toyeba mutu oyo akoexpliquer biso soki aza nani, ndenge nini déroulement. Bonjour. Ouais, bonjour, grand prêtre mère. Oui, yo kombo nani? Ouais, nga kombo na ngai Yannick Olympique Ken des Shop, animateur ya Ibrator contre maître. Yo rôle no eza nini awa? Ouais, rôle na nga eza animation, naza animateur ya contre maître. Donc, ce n'est pas sorcier quand ndezoya. Ya bomonaka, ce n'est pas sorcier, ba instrument sika. Pichu di fois na mignon noble ayebi makambo oyo, champion 10 kilo na Paris. Ba instrument yango animateur na oyo, donc Ken des Shop, Yannick Olympique, bana poto partout, Angola, makambo eza ya kobeba. Balandi ya Fever TV, bozomona yo mo, bozomona bino moko. Donc sikoyo oyebisa biso nano, avant oya awa epa Ibrator, yo outa wapi? Bon, elongi oyo vraiment do euta nango pale, nauti nanga pai te, nauti kaka pale. Après pale, mama naza awa. Donc naye nde kokolisa makambo epai ye moko contre maître. Donc ce n'est pas sorcier zoya, donc champion 10 kilo, mbanga mpasi ya koloba. Donc yo moko omona kaka babogar, bavrai jeune, biso okembaka te payale bato mpiana, tokembaka te pepele. Sikoyo yo na vocal otiaka voix combien? Bon, nga aza animateur na polyvalent, asalaka tous les voix, première, likolo, dans tous les voix, polyvalent. Taka papa na biso ye mo aza na danger, boro elala chez père na biso. Sikoyo mpiana makambo ebala loyembo, eh, ye suka. Sikoyo osala ndeni mpo bongisa voix, mpo de olakisi gorge seke entraînement mpe ntina gorge mpo mongongo ebima bien? Danger neti mikolo toaka na tokaki na sango papa chéri mokonzi bawenge, tokomi na 2018, papa chéri asimbi bacontre tika Olympia bwakela yebi na dama eyoyo mokonzi bawenge, leader mofude ya pichu difo na mignon noble. Ouais, tozaka wana, ce n'est pas sorcier kaka. Donc mingimingi te, mingimingi te, ce n'est pas sorcier nde makambo. Vraiment, bino mo bozomona esengo eza vraiment makasi. Toza motu mosusu ye moko, veut dire ye moko ayebisa biso soki azalaka nani, ye moko aencadraka bato nyonso baza. Bonjour. Bonjour maman. Kombo nani yo? Silence le chef chant Dr Flavien Montagalaye, dans chef dans l'orchestre de Ibrator. Donc on continue déjà bien ambiance déjà dans instrument sur côté poté, donc tout c'est puis la radio est tombé même jour pour la répétition, donc. Tozomona charisme, charisme kaka nazomona. Donc ozo arrive ndeni komaîtrise bango? Nazomona ke baza ebele. Ouais, tout là-bas, non. À part on chef tabami, tabami, donc ba collègue, ba ancien nanga ba mfuma bazali. Donc, ya non normal. Sikoyo barépétition elekala ndeni? Ou bien bozo continuer kaka korecrute bato, ou bien déjà bokata na bino masolo ya recrute? Te, mboko bakise ebele, ye moko loba no recrutement exila ti mokolo ye soko ya. Loka ye sino ete do recrutement eza. Donc to répétaka mardi, mercredi, vendredi et puis dimanche. Donc to répéta na siège na biso. Donc après plan B, toyaki showbiz et puis différents tournées na bakiarmasa loko esilaki nango. Donc baprogramme etelemi large, mais lokola parole du chef ne chef alobaki donc genre d'ici là, donc préparation nouvel album. Donc ozwi grâce à yango, donc kombo c'est pas sorcier. Donc ozala journaliste boye, eza naka mayele et puis otie confiance et puis likambo Nzambe akabelo ya na kindoki te. C'est compliqué. Sikoyo c'est pas sorcier, c'est pas sorcier. Sikoyo contre maître, yebisanga nanu, azala contre qui yo? Ah, année contre mon, donc ça dit quoi? Contre maître, c'est l'effet du quoi? Okindanga yebiso yo. Donc c'est nga nalingi yo nde oloba. Ah, et c'est second maître. Ouais. C'est comme maître donc toi contre ya musique ya mabe. Donc surtout contredire donc ndenge ya bien. On est papa yemba yemba papa yemba yemba, la vie est belle, bona boye vie éviter. La vie c'est pas belle. Donc ils belle na ba o ba mona ngo belle. Na ba o pe ba to pe ndenge moko boye pe za pe mabe, donc c'est ça, donc la vie est dans vie fait ça quoi. Sikoyo ndenge oza chef, okoki koprésente nga bato baza rôle ya mutu moko moko moko, nayeba ye? En tout cas toza ebele. Oui, balalala oyo baza pembeni. E tombe neti ye doyen, taka moto nakuta ye, donc doyen. Yoka, yoka, yoka esekeli. Ouais, oh doyen. Oh. Charisme toujours chapeau, le chapeau, le Ouais, oh. D'ici les noirs, Isabola Hollanda, qui basket Hollanda. Honorable Ousouval Mpaka pe Hollanda na poto. Donc, na pisi ba mbote ba fan na biso nyonso ba contre maître. Nga d'ici les noirs, chanteur na bino nayemba na ba chinois. Chérie akosimba ngai. Omona ndenge tema ezobeta ngai Pati Bianca kudu kudu eh. Donc ya bato ya te tosepeli kaka fort na leader aksepondre biso inane kaka instrument inane kaka tobeti showbase inane kaka pe donc bosala kaka bientôt là. C'est pas sorcier eyaki ndoki te osala boulot bien boye eyaki ndoki te nde contre maître notre patron asomba instrument ezalaki ndoki te eza kaka boulot savoir faire. Vraiment c'est pas sorcier nde makambo ah nazoyoka makambo mpena nazosanga na bamoko loba sikoyo so neti lelo basombi yo c'est pas sorcier so neti basombi yo ngai te ngai basombaka nde nini te ndesi nga eza impossible mpo ngai nazali définitif ngai na mokolo orchestre ngai naza mwana ya Ibrator oza comprendre yo nde donc fils aîné. Oui, fils aîné mpena donc depuis palais nde na misien boye moto aforma ngai prise comprendre pano basket masa na nga grâce santé moto aforma ye Ibrator. Sikunisi na okende wapi kuna baleki biso na nini na koenvie nini tala na abodisa donc ni poto mo daba makwim 400 euros omona parce que kuna na koenvie nini donc kuna lelo eza te tala biso instrument bokasa oyo tu baluwa baonyokwama na C'est pas sorcier, c'est pas sorcier. To matara matara. C'est pas sorcier. Net ye nazomona ndire pena ye pena aza photocopie ya ye moko contre. Sikoyo eza nde leki na bango suka palais. Leki na bango suka donc wana ve Lumumba ya mwana yoyo Yannick Muyata service ya makambo nde tosolola egate banza Mbappé mais des fois te taka makambo nde ekoti. Makambo ekoti donc des fois te. Yo rôle nini oyo oza nango awa na kati ya orchestre na bino? Nga na animateur, comprendre? Nga na animateur des fois te. Mambo na lobo Jimmy Kininga c'est la famille bi makambo na solola oyo des fois te. Donc c'est compliqué, c'est compliqué. To pusana to meka mpe koloba la baninga mosusu. Pardon, voilà que ça va déjà panneau basket. Nazo ba te soki panneau basket est raté. Donc yo raté. Te raté. Bonjour maman. C'est bon vraiment pepele tous pepele. Donc c'est pas sorcier panneau basket ne makambu. Donc yo pena so de josi ballon becho beti ti ekotaka. C'est pas sorcier balobi wana nde pena yango nde zo yana makambu nango c'est pas sorcier. Donc biso nde toza boye so to beti raté. Panneau basket yeyo, Didier basket, panneau basket. Donc chanteur na bino ya contre-maître ya faux. Donc Guy basket des continents. Ndoi donc salut quoi. Siko ngalo na vu réponse na zo tuna contre-maître, contre qui? Na zo yeba contre qui? Ibrator contre maître, contre qui? Maître wana nde nani? Mais eza bato tout bazo au moins contre maître za ko contrer bato tout ba sala boulot bien te. Moi so sa boulot bien te contre yo. Donc toza pona contrer bato tout ba sala boulot bien te. Bato tout ba sala boulot na bango bien félicitations mais oyo azo sala boulot bien te ba contre ba ko contrer ye. Donc ba recrute ba correction disons. Ouais, ba contre bazana pona contredire donc Charlie Malemba ebi mambo na oloba neti ba file bo mukuna ba mari ya siku ya kokolongi mokonzi ya bayuda donc ba ebi mambo na oloba merci na papa chéri apesaki biso mambo na showbiz donc suka sikoyo répétition leka na nde nini awa bozalaka na nzembo moko nde bobandela yango le premier ti le 30 ou bien ndenge nini te biso tona ba nzembo ebele ba contre maître ba na disque plan B ezali plan B ezali ba nzembo na biso ezali ouais tonton Chamwanda Palace donc Malembe mwana poto ayebi makambo ouais donc biso to répétaka to pesaka pena makambo donc nzembo esilaka te biso ande toza na ebala loyembo awa nde. Makambo ya koyemba nde awa, donc tokozanga nzembo koma. Toza na plan B, toza na banzembo na biso, balimousine ezali ezopesa makambo. Neti Angel Sikula Miel ebisenga surtout parti wana biso pambata na kati ya Corbière, héritier Corbière ekokoma limousine, donc suka. Mais nzembo wana ya limousine eza ya Fabregas te? Non, Ibrator Mpiana moto ayemba yango contre maître. Nzembo ya Ibrator Mpiana contre maître, ye nda sinia. Piana, Ibrator Piana azalaka lipasa? Non, alipasa te, ezaki papa chéri nde apesaki makambo na showbiz, apesaki makambo atali ke motu azoyemba ngai na mongongo na ye, na genre ya mongongo na ye oyo. Doki ah non, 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 seke pecho, donc Mpiana donc ye nde makambo. Donc c'est pas sorcier to? Pichu di Fwania, ya Pichu di Fwania le noble, donc aza mystique, alobaki makambo oyo, alobaki makambo oyo esukaka te, doki. Question mark, question mark. Voilà, bolakisa nga bato mosusu oyo nakoki kosola na bango. Toza mpe na VV, neti VV grand soliste. Cameraman nanga, pusana nanu toyoka bango. Bonjour. Oui, bonjour maman. Nazomona bastema ye. Mais oui. Nazomona bastemai. Mais oui, il faut mona bastemai parce que oza esika ba contre maître. Faut sentir pena ba jeune moko boye neti bango pena. Namoni yo osimbi guitare awa, osimbi guitare, obeti déjà pose na yo, donc ozo raisonner nini? Oh, mais Splendeur solo oyo oyokaka Splendeur ye yo ti. Splendeur pena yo contre maître, mwana ya le mbuzi Brator contre maître. Yo rôle no awa ezalaka nini? Mais ozomona pena ozotuna susu. Nga fo natuna mpo nayebi te, koza mpe basimbisi yo yango ti mutu na mutu ana rôle ne awa, mais fo nayeba mpe natuna. Babi kotuna eza lisasi te, tuna esengaka kaka réponse. Non, rôle na yo? Neti ngai na osepela naloba te, naobengaka animateur na biso moko aya oyoka sikoyo. Mais avant natika, na osepela mingi ve na nga Bruno Lubika en direct na Londres, ve petit na wa soliste ye yo Noble Muziri, bacontre maître bango oyo ve mingi te bayokaka jus d'orange yaka. Beta no eloko moko tosentir. Leader azosala mo émission, talaka Biati Codro, chef du clan zawa, donc ya Pichu Difwana yo yebi. Beta no eloko moko tosentir. Bino mo bozomona azosala mosala na ye, donc mission awa ya ndenge bokuti, bozomona bino moko ba déroulement awa ezolekana. Voilà, yebisa biso nanu, tokuti moningano awa. Wana rôle nini ye azala nango? Alobi yo moko nde otémoigne yango. Ye soliste makasi ya mboka oyo, VV Santer ye wana. Ozomona biloko azobeta te na guitare ya sika oyo tosombi, yoka. Pesanga makambo, pesa, pesanga makambo, pesa lelelelelele. Sikoyo yo depuis année nini ozala awa? Biso mpena tobanda masolo inani oyo mpenda ekutinga, ekutinga mpena jus d'orange, donc naza mpenda comprendre. Bozomona makambo ndenge eza, donc si ndenge tozokende, omoni biloko yango beta wana esinspira biloko moko. Pesanga makambo, pesa, pesanga makambo, pesa. Yoka eloko ya Petit Difwana, Josi Bayaka, Doli Mambeke, yoka. Vraiment, bandeko na biso ya feu vert, c'est pas sorcier nde tozomona mambo awa, donc nyonso tu mpe ezoleka kaka, eza nango ndenge mosala ezosalama. Nalingi naloba boye, en tout cas tala mpenaka re re mpena bainstrument boye re oyebi ke na depuis ya no ebandi orchestre moko na ezwi instrument te, oyebi talaka guitare ya sika, okozwa yango te, zwa nango. Boyoka son, boyoka son, boyoka ndenge mosala ezosalama. Malheureusement mpe azosala mwa émission. Na comprendre, eh? Ça venait eza te, donc. Eza te, voilà. C'est pas sorcier nde koya, c'est pas sorcier, ezoya mabe. Continue nayeba bato mosusu, nayeba bato mosusu, baza tellement nombreux, nga moko nazosanga ata makambo ya koloba. Bonjour. Bonjour, bonjour. Oui, namoni yo awa bien soigné. Comment on a? Ouais, on a Kadi Maestro Bez, accompagnateur ya Ibrator, accompagnateur ya contre-maître, Kadi Maestro Bez. Kadi Maestro, siko yo. Eloko nini yo osala awa na Ibra? Awa tosala musique. Donc tosala musique, toza na cope mosusu tosala te, tosala musique. Toza na esengo ba instrument na biso eye, donc musique so emata lisusu koleka. Donc tosala musique kaka. Oh, ba instrument sika eye, nde nazoyoka babie ba instrument sika eye, euti wapi? Bon, instrument euti poto nde ezala na yango mpe na mwa te bofonga ba carton yango mpe euti poto, donc instrument sika eye. Toza na esengo makasi nde ezala. Seke lelo bo inauguré yango? Ouais, lelo deja to inauguré, au moins deja nde baofongola, baobongisa bongisa deja. Chef deja azobongisa deja makambo na ye deja, donc instrument sika eyaki kwa, toza na esengo. Nga mpe deja ba guitare na nga deja nafungolaki deja ndenge ezalaka kaka. Sikoyo yo depuis okoma na Ibrator, eh? Nini oyo esi oapportela ye déjà oyo ke esalaka soki ayemba sentir vraiment ah oyo petit na ngai abeti elo mwa makasi, nini yango déjà mpe yo esi apporta? Oyo ngai na apporte na epe ba contre maître, nabeti disque plan B, boyoka nasi boyoka plan B, tocontribuaki mpe bapointe na biso ezali na kati ya plan B, tobeti plan B ti lelo toprogresse. Deuxième disque ezoya, ce n'est pas sorcier, boyoka yango mambo ya bien ezali. Ouais. Voilà, to continue, to zwa bato misusu awa baza na instrumental kuna. Bonjour papa. Bonjour. Tomoni yo ozo rêver. Te na rêver te. Ozwi trouble to ndeni? Bon, nazwi trouble te, nasepeli makasi mpo bastrime na mosala tosala ya mwa sentiment donc. Sikoyo yo rôle nini ezala awa? Nga na danser. Yango na danser contre maître moi, mais biso tobina yengema ya dégâts. Eza tout ezali. Kasi bamona ti. Totravaille bomona ti. Seke misala elingi ebandaka mingi te. Sentiment mosala eza bani. Tomoni ba biloko ya sika-sika ye. Siko euti wapi? Bon, wana faut tuna leader nayebi nde te. Na bango makati nayebi te, oprendre. Ya biso kaka tomoni ka surprise kaka nde toye na rep boye basinema mbala moko bani. Tozo profiter topesa merci na mama Véronique, mama 2. Eh, mama 2, mama Véronique. Donc ye pa tikaka biso te. Donc ya toujours toza pena main morale. Donc so mona biloko ya sika boye tosepela nde fort, towana esengo mpo ezalazala mingimingi te. Neti bafile bomo kuna bayebi makambo oyo mwana nsemi songe, nefa match aza wana opeselo oyoka makambo ya fo. Obina eloko moko esekisinga, olobi mwana ntiemi bwana mwana ntiemi awa. Donc awa mpe mutu na mutu ala kombo na ye mwana ntiemi. Totala nanu mwana ntiemi yango ayebisa biso soki aza nani yango. Bonjour. Parce c'est pas sorcier, yo nde mwana ntiemi, donc yo nde makambo. Oyebi mwana ntiemi rôle aza nango. Mwana ntiemi ye. Mwana ntiemi. Na Assemblée nationale. Siko na ndenge ya bayembi ya mboka ya lelo. Moto tobeta ye disque. Tondo oyebaka kaka makambo oyo ekozala nango. Po mikakatano elekaki makasi. Moso bonheur elingi ya mwa pasi ya mwa trop. Tokemba ye mwa trop pena ya trop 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 trop. So moni pena ke mwana nsemi tosala effort papa papa 9 a match. Bo nde ba 9 a match na ba biye. Soda papa moto abeta na lisasa liboso ava papa tia makolo na podium. Mwana nsemi. Sikoyo na oyeba te oza danseur ou bien oza nani? Atalaku oza nani? Ebike banda vie na biso Al Pacino adaya ti lelo namona nayokaka ba oh capitaine. Oh capitaine, mais soki taminaki ba capitaine na bapesaka bato wana, bato wana bana ba charge ya capitaine wana te. Po moni Al Pacino aki chanteur animateur. Parce qu'on a remplacé valable Al Pacino Boulantolo. Chanteur animateur, on me babenga mwana nsemi. Donc double brassard. Surtout que animation, ça va surtout na chant disque vocal. Sikoyo bino bowutela wapi? Bofanda na bino kaka na bandaku, boyoki ke Ibrator azo recruter nde boye bokotikoti ba CV. Betela biso na liso lango ezala ndeni. Nga pena palin, mais naza na ba vie na nga lokwa ba KVK papa ya biso bungiki nanga mpo nga na soda ya bungiki nanga KVK nalekaka mpe na ekole wana Empire Fondation nayebi mayele nake lisusu ti Juna Mombafo Brigade Sarbatise Lostram David Gata Nora David Gata biso moto oyemba yango na bamasa nanga babara de piano bango batika na babia vi na biso bia grand chanteur bia bato bayebi bia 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 par rapport à Pepe Kale quoi bango batikala kuna. Ndenge sikoyo namonaka nayibiyibi na mayele na ndo azelaka vie mpo nayebaka ke message mo epesama deya kala na baepoke moko boye na bandenge ya baprai ya bonzambe kua ti mpe makambo yango ekomi ti mpe lelo mpe basali masolo ti omoni mpe ke esengi ke mwana nsemi aye na ye wana mpe bapesi nga mpe makambo santi mpe ke nango mofutela batiki osakana na yango. Eh, batiki nga mpe nasakana na yango mpe nabeti mpe tu marole yoyoyoyo Bibiche Lukamba natikela bango basi balingaka songe akoma na ye kovanda na kinkole naluka na nga pichu difonia mignon noble papa na kene na ngai bebese Lukamba ngai kutu songa naloba nini papa he bambana nazwa na mokili bamina bandeko bangai Natikela bango nde basi balingaka. Nakoma nanga kovanda na titana Benzema. Didier Malueki le Terminator, Fifi Mbemba ya Bonnie Liston. Mwana Semi. Voilà, bouti kolanda mwana Nsemi na kati ya orchestre ya Ibrator. Ibrator ye azalaka contre maître, toyebaka te soki contre maître yango nani, ye nde akoyebisa biso vérité. Donc balobi que c'est pas sorcier mais maman bien ezoleka na awa. Voilà, je salue Sendou Saïd ya passant depuis Paris, Guy Bahati, yo nde osalaka ke bana ya Bandal bayoka yoka masolo. Oza eloko mosusu ya koloba? Voilà, bino mo bozoyoka. Na stade bamoni des pigeons. Koka mwana mideke kwa Lumumba et disparaître oh. Lukamba tu m'as roulé na moi ya 12 heures ekeko ya fort porté disparu. Bonheur na nga lokola solo diongo yo na deuxième monde azalaki riche bavila bebo ntango akose convertir bandugu ata droit ya brike moko akozala nango te o ntango ozalaki olinga nga obiaki nga richesse affection uta napesa motema nakoma kozanga ta Ecle nde ya pamba o. Nakokaka deception te mpo nabotama SS. Nakomi moto trésor nomi 21 marque des bras des promotions. Naleli na mvula naboyi mpinzoli na ngai monana. Naleli na mvula pichu difwania na ngai. Mignon noble pichu difwana London. Naleli na mvula naboyi mpinzoli na ngai monana. Grand-mère Jérémie Oka mon vieux honorable na ngai Charlie Malembe Charlie Malembe champion du kilo BBC Lukamba ah, oh, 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 oh. Bolingo enyongaka bato, bolingo enyonga bamajor, bolingo enyonga bagénéral, bolingo enyonga bacolonel na basala nzambe o oyo bateyaka biso bolingo, bango moko bafukamaka na bagrand ngonga mpo na makambo ya bolingo. Veut dire bolingo eza makambo ya mitema mituta na poto olingana nga na yo Jano Bamba etutana yaya poto loveye poto loveye. Mais mère moni ba chanteur to Congo na ndenge mabe te, na ndenge bien moni biso moto changer eyembeli ya mwa bakere bavoka so tali bavoka lebetaka mikolo na Kinshasa meme ata libanda molotoni kobanda bana ya miziki bakitare moni biso to wana ba splendeur ana mambasika avant na VV santé papa na biso VV santé po biso adoa école soko ya ote na test tondima na biso bango champion 10 kilo kimbembe ayebi makambo oyo moko namoni vraiment asali mpena kimwana nsemi mpo eloko auti obeta nga moko ekaye nga matoi. Ye ndenge aza boye oyebi ye te. Ozalaka na imika te ndula imika. Ah, ozalaka eh? Ah, momona mambo asalaka te. Ah. Mais topesi mpe moke ya imika yango. Nazomona vraiment olingo panza mwa, olingo panza mwa eloko toyoka. Biso yo toyebi ke yo olingaka mingi. Biso toyebi ke mingi yo ya oyo tosoma mbachan. Biso toyebi makambo mingi yo olingaka mingi. Mpa na yo ezalaka koyemba nde trop. Par rapport yo koyemba, mais koloba lobaka na important te. Alobi mosala nde lobaloba salasala rien, baloba to basuka. Site na balingaka mingi so baotala, bayokaka mingi bachanteur baoyemba ke koloba te ngai na danger te, mamutu to mambo baloba te, mamutu de bato baloba. Baswanaka na molambi te ke bokolia moke, baswanaka na molambi te ke bokolia moke. Mama e mama wo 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 doze o shado base na ngai doze o bana kini nalobi malembe doze o baswanaka na molambi te doze o shado base beta malembe doze o Jérémie Okalingala facile doze o honorable Zakari Baba Baswe doze o honorable Zakari Baba Baswe doze o fimbo elekaki tro na konyokonda doze o bebe santer beta malembe doze o baswanaka na molambi tokolia moke doze o yala lobi bayokelaka matolo soni te nabeta matolo akomi kopekisa ngai ye moko biati kotola loba bayokelaka matolo soni te nabeta matolo akomi kopekisa nga yale dozeo mbango mbango mpe bapemaka dozeo soki okimi mbango ntango mosusu bapemaka dozeo bichu difwania mignon noble yaya dozeo papa na kene mbango mbango mabe Livre Ibrator, livre Ibrator, livre Ibrator, livre Ibrator. Doze, doze. Bawela, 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 bazanga ye. Bawela, bazanga. Napesa bango bavokal na nga basiama. Bakanisaka lokola songa kobima te. Kobima na nga omoni lelo bango tu bakoti madusu. Yango nalobi na bango batala nano moke dozeo. Livre ibratore bango badoze dozeo. Pichu di fwania mino noble yaya. Ya pichu di fana London City. Papa na gene London City. Bango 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 pema na lobi dozeo. Ata moto azolia ntango mosusu malembe. Mbango mbango tozokima kasi topema moke. Nalati bilamba na mbangu ekatani. Ceinture nakotisi na mbangu ekatani. Motuka na nga moko nasombaki etutani. Vitesse elekaki na prince yango na dose. Vie ekendaka boye mère malembe. Voilà na nauti vraiment kosentir mosala mpena ya mwana nsemi donc yebisa biso na solo elo esali ke mwa musicien moko boye aye azwa abotelo contre maître yo sikoyo oloba ndeni nayoki bien te nani nalobi soki neti ke lelo musicien moko aye ayebimiselo ata bamilliard alobi oyo oke yemba na orchestre na ye yo osundola contre maître nakana seduka bango 1 million c'est quoi nakana tati mafuila nakana jimmy fanfa naza na vie na nga jani dorta papa na joe naza na vie na nga eric naza na ya na nga ya mobali aza deya millionnaire fofo force mpo nga na moswahili mona kisangani kua na vie na nga na kisangani fofo force ana mbongo ebele donc nga ba nayebi te towana biso bata mokili tolulaka na biso mpo motu to alulaka mais moi neti ke ya carrière oyo nga na osala kolongola pembe na ibrator mosi olongoli nga okolongola mpo moi nake boye makambo esimba nango te ya na bato mosusu mpe balongola baorchestre bapesa mpe makambo alongo akei makambo esimba te siko biso connexion toya nango esengaka mpo toza nao pembe na ibrator toyebi ke toya na biso bato tolongwa na biso mpe mpona koyoba te ke te nga nakokufa na ibrator te naolongwa na nga mpe lobi nayebi ke naolongwa na nga na motu mais sikoyo omoni carrière bavie na biso babile basala na bafere egola so otali nde bazalaka na wenge wana siko nga na ndako lula bango fort siko nalingaka natambola mena nde bavie wana batambola siko bango namona bango baka mwa trop presse ya kokende mais ezalaki presse te eyaki kama amona biso yaya dozeo mbango mbango mpe mate nalobi dozeo bebe santer mpe yeyo vraiment bino mo bozomona donc nanga moko kutu nakomi deja kolemba. Tala. Oui, bonjour. Bonjour, maman. Mélodique Afrique centrale, ya Ibrator Piana. Ya Ibrator Piano, lobi komolo mélodie, mélodie ba ebati. Rôle na yo eza nini awa? Ngai na chanteur, nalobaka mingi te nga se loyembo. Ebongo ndeko. Ouais, moi c'est Lionel Messi, Joël Messi et Ibrator Mpiana, contre-maître. Non, Messi nde makambo. Donc yo nde Messi batikeli bino epa epa Ibrator. Oui, batikeli biso makambo topanza nteke kaka nde ezalaka ndenge age. Sikoyo yo osalaka nini yango awa? Mosala na yo ezalaka nini? Chanteur, ngai nde naoyemba. Donc voilà. Oyembaka na note nini? Po 1 2 3 4 bazali eh. Yo sikoyo oyembaka place nini? Ngai na chanteur ya première voix, eh, mo mpe tokendaka mpe ténor. Splendor, pesa makambo kuna toyeba. Bachinois baza bespere na piraterie, bomekata kosalelanga sozine, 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 Jano Bamba. Ah ouais, mauvais football Saldison en direct de Paris. Voilà, bino mo bomoni. Je pense que tokoki kosuka awa tokende pa ye moko yeme le chief ye moko contre maître. Je salue Guy Chakalita depuis Paris. Bana na bauti ko koma kaka kala mingi te, ba c'est déjà 2 semaines kuna. Le ministre d'aspect Shuna, le boss ye moko jamais na leka sa ko peso ba salutation. Voilà lingo pesa moi mbote obi lingo sala moi vocal moko. Sala moi loko ve na ngai Pichu di Fwana mignon noble na kati ya Londres wana ba Jimmy Kininga ba Platini Niol na kati ya Parigo, Jimmy Kininga na kati ya Belgique ve na ngai Pichu di Fwana mignon noble London City ayoka eloko ya lingaka yoka. Elle est trop négligente, nado yo oh. Nado, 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 nado. Nado baka ye papa sobela ye. Obebisi na bikoma koma ya mpambe. Obebisi na bikoma koma pichu di fwana ya ya ye. Platini nyole. Ah, nado baka ye. Nado wapi baka ye. Nyonso papa sombela yo. Obebisi na bikoma koma ya mpambe. Ah, komisi bolingo ndembo moto nyonso alinga mbeta na baoyo bazalaka bajogo te bakoti na kati babeta ndembo lobi na makolo ya Pichu Difwana Chobobi lobi na makolo ya Juniore Yombo Chobobi komisi bolingo tombola engai yoka yaka na chombo na registre mama bana yaka na bore na kotisa ba plan ezobimanga na nzoto ya ya ye ezoyanga na moto na inspiration ezoyanga na moto papa Claude Nsengo leli le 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 lelo lelo okobomanga lelo lelo ya Pichu di fois na ye okobomanga kaka lelo papa na Jimmy Kininga na bela o okobomanga kaka lelo Platini Nyole okobomanga kaka. Voilà, c'est très gentil bino mo bomoni balandi na biso ya Fever TV. Donc bo continuer toujours ko s'abonner bozomona ndenge répétition ezolekana et pas Ibra. Omoni ba matériel ya sika donc ya osamba kutu te. Ba matériel ya sika balo ya sika ye ba musicien bango wana bino mo bomoni sikoyo tokozwa ye moko. Ye moko le chief contre maître tokosala émission en PV ameka ko expliquer biso toyeba ye soki auta wapi soki nini esalaki alungwa epa ya Fabregas le maestro. Bye.